Lisolo na biso bandi awa bandeko balandi totala. Oh, c'est vrai. Masolo ya kitoko nde yango yo. Lelo bandeko tozo découvrir. Lisolo oyo film na titre na yango. O eza likofi ya vengeance. Ebimaka na kanda. Lisolo ngo na butu makasi totala. Lisolo na biso na kati ya mboka moko. Na butu makasi mama lali mwana mwasi pa lali. Na katikati ya butu bandeko nzoka makama ezangi te. Oyoki bongongo. Eza mongongo oyo mwana mwasi babengi ma azoyoka. Asutuki pongi ekatani. Mbala moko akati pongi. Ayoki mongongo libande sa kobenga ye bandeko keba milimo mabe pe tambulaka. Pona lero batu babima libanda te misusu bakansa milimo mabe zozela bango. Kobanga na yo ndeko parfait bimisako pe na butu. Melisolo nini awo? Ma kombo na ye. Aluki mongongo ezobenga ye. Papa, ayebi mongongo atata na ye. Azolanda ka mongongo esika ezomema ye. Atika ki mama na kiti kwala. Mama pongi na esa kelengi mokolo wana. Mokolo wana penza lala ki na tembe. Sima nango mama pa alamuki. Asutuki mwana dispari. Butu makasi boye. Asutuki mwana zate. Mwana landi mongongo zobenga libanda. Awa tozomona lisolo ya mama na mwana oyo akufela mobali. Atika la veuve. Yenda bokolaka mwana ya mwasi, voilà l'histoire. Abengi ola. Azoluka mwana ye. Mwana ola. Mama zobenga ye ola. Mongongo moke zobenga ye ma. Papa uyu mto bengi ngai. Azoloba ye moko. Papa siko nazali awanga yeyo. Obengelinga nini papa? Nazoyoka yo papa. Esika bakundaka mowei. Esika bakunda tata. Akufela tata tala ndenga zo kanisa. Mongongo eza ya tata na ye. Aye. Esika bakunda tata. Sirma kanisi mongongo zo bimelawa. Papa pardon. Nabondeli yo papa na ngai. Abondeli papa na likambo nini yo? Bandeko lisole bandi toyebi nanu te. Ola. Mama pe na sima zo luka ye. Ola. Moto azozongisa pe réponse te. Mwana zate. Eloko nini bandeko kokata batu pongi na butu boye ti balandaka balukaka. Likambo ezali awa. Un guerrier. Un homme suspect. Moto moko toyebi te. Ayemba la moko akanga mama na kingo. Azalaki préparé bandeko, c'était vrai. Likambo boye yaka pamba te. Mwana pazonga amoni moto moko ayebi te, un dangereux. Moto na butu aye abomi mama na ye. Bandeko na bangi. Est-ce que bazo préparer nini pona ndako? Azalaki wana tala moto moko, un dangereux, un criminel. Voilà moto ayaka na mission butu. Sima kobo mama na ye. Abandi ko bwaka ba moto. Ola azalaki wana aza kutala. A comprendre que batu balingaki nde basala opération na butu. Pe ba réussir. Opération nso ke zande baya na lopango yo esika mama na ya kufi. Suspense. Moto nde nani? Yango bafuti mbongo bapesi nini? Pona bamboka balobaka tofeso mabele. Mbanu. Ndako esiki. Azotala zalaki wana. Alors kazaki nanu mwana moke. Bandeko mwana moke boy a se défendre. Na likambo ya zane eloko kosala te. Atali ndako eziki. Mama na ye akufi. Mongongo ya tata ezobenga yoka. Ayoki somo. Tango amoni makambo yo aponyoki akimi mbangu.
eliko loba ke danger za mosika te po ye pe soka azalaka nde akufi yoka tatoyo nazozela penza en tout cas fona mona Ikedi na famille na yeba kufa bango nyonso ngande siko nazolota nakoma moto ya mbongo koleka les plus riches ya mboka nalingi te quand même natambola moto na se na mboko oyo nakotambola mapeka likolo te eza mokolo malamu ntango nakozwa bozwi oyo nyonso oyebi moto oyo nde moto azoloba mabe na motema azosepela nde koboma libota na ye nzoka nde abandi bakalkile lokola libota ya ndeko na nga oyo Ikedi basili nakobala mwasa sika nazwi bomengo nyonso nga moko naluka kombo mususu babenga nga na mboka bandeko keba lukoso ya bozwi olingi kozwa même au-delà makasi na yo tela bato makambo bakoma kosala nzoka nde a planifié opération na butu en complicité na mutu moko boya azalaki na kati kuna mibale bakutani ikenga eleki ndenge nini nasali nyonso oyo sengaki ngai pe nazozela sikonde lifuti na ngai obomi bango mibale oui nabomi bango pe natumbi ndako mobimba esalami lokola kaka accident moko epelisi moto pe bakufi otumbi ndako baziki en tout cas wana malamu oyebi penza yo en tout cas nayebaki alors ngai nazozela lifuti na nga mokolo nini kala te kitia motema ko nayoki alors très bien ngai nake na ngai nzoka batu bayokanaki bango mibale finalement kitoko nzoka baloba na mokili le malheur des uns fait le bonheur des autres esika bato bakufi moko azosepela mongongo ezobenga ezokoba kaka mongongo oyo ya tata ezobenga mwana ya mwasi akimi mongongo ezolanda ye asutuki mongongo yango ezoloba kaka butu makasi bandeko butu bombi makambo ebele présence ya moto moko elima atali kobomanga te pardon kobomanga te na ye awa koboma yo te na ye awa nde kosunga yo pesanga loboko na yo yo nani okoyeba ngai naza nani soki tango ekoki okoyeba pesanga na loboko na yo te yebisanga nani yo nani tala nayebi kolingo vange pe liwa ya baboti na yo akanisi mbala moko nzoka c'est vrai mwana mwasi oyo akufela tata moto abomaka tata nzoka yeyo na moi makasi un guerrier sima na yango alobi pesa na loboko na yo akomobanga na ye pour confiance sili voilà la présence il y a un homme fort yoko banga te na ona lina sala siko kopona yo yandi marakaka molimo moko na butu makase bimeli ye voilà eloko alobeli nzoka nde ezande akota na kati molimo evanda na kati ya nzoto molimo moko pe ekoti na kati ya mwana mwasi mbala moko esprit ake wapi réaction pe bandi mbala moko eliko lobake akosala réaction pe ya molimo moko kati na ye bandeko lisolo bandi atelengani ake kolala na zamba badanger epai heureusement pe tongo etani eyeli ye mabe te tongo etani pongi esili mwana mwasi oyo tala butu moko eye kochange histoire ya vie na ye abanda wapi bandeko tolanda lisolo akende wapi toyebi te ye atelengani awa mokonza mboka vandi
bampaka baza wana mokonzi eloko toyokanaki esalemi deja dans 2 jours kobanda lelo mbono akomema biso na zamba esika ba mabele ya Ikeji ezali pe kuna tokokabola mabele nyonso ndenge toyokanaki na yango ngai pe nayebi ke mokonzi tokosepela yozwa katikati biso nyonso tokabola katikati naboyi mabele ndeko na ngai mokonzi nazoyeba te ke toyokanaka boye bakawaka ngo eza boye na mabele ya ndeko na nga mbano ekomi mabele na ngai bon ça va ekozala malamu bon makambo tozala yango sikoyo oyebi dans 2 jours au moins que non eza quand même brisque omoni ba circonstance oyo bato baza awa matoyi etelemi liwa ya Ikeji ezalaki kala te mokonzi okanisi nini bon namoni eza brisque bato bakoki kosuspecte biso boyebi toza baconseiller ya roi eza makambo mosusu tokoki kotia mbala moko te na misala totika na mwa mikolo eleka ya solo penza bon oza na raison kasi biso tosala nini sikoyo bon nakotala nao nini kosala te na boyi na ndimi te tokanaki boye te mbala moko tochange ba décision te yo mbonu kanga molongo na yo mokonzi nzoka aza na masolo moko akati na baconseiller nzoka babandi koswana yo rappelenga accord nini tosolaki na yo moto moko abandaki mission oyo na butu makasi nzoka bazalaka groupe baconseiller ya mokonzi igwe kutu ye moko aza na makati ya makambo yango seke bayebi liwa ya moto malaboko moko atomboki tokanaki boye te ka sikoyo bandeko lebie malaki bamisusu batikali koseka na nsima oyebi okanisi malamu mpenza c'est le temps sikoyo tocelebre tosepela tolia tomela makambo yango kitoko okondi igwe nzoka nde bato babongisaka liwa ya moto po nsima nde bazwa bozwi basala feti po babandi koswana deja abandi kokomande bilei abandi kokomande masanga bandeko tozolanda lisolo malamu na kati ya mboka oyo tata moko Ikeji akufa sima lelo totala kaka boye na mokolo moko mwasi akufi ndako eziki mwana mwasi nde atikali atelengani quelque part voilà mwana mwasi oyo ola voilà bato basalaki opération bazozela kaka nde na nsima bakabula mwa milekeli vanité de vanité na mokili oyo eloko ozowelela obotola nzoka nde lobi yo mpo kokufa kotika yango papa na biso oyo mpe aye azongi ndako boni bakomi na programme kokabola babela ndeko na ngai bakabula na nani me na kamwe boyokalaki ndenge wana ebonde nini yo ndeko na yo oza vivant bango bakabula biloko ya ndeko na yo bakosi wana kuta ezalaka te nga mpe nalobi na ondima te ezalaka te yo kufi te ndeko na akufi atiki mapangu atiki mabele mokonzi na bato wana baloba nini ake kobeta lisolo na mwasi nzoka mwasi pa yebaki deja makambo yango oyebi nadi ndeko mosusu wana nadi abomaki ndeko na ye bakabulaki biloko te yo mpe kopermettre te na tour na yo bazwa mabele babando kabula basala baprogramme na bango jamais na boya yango nzoka nde ezalaka likelemba eza na bato baboma bandeko na bango mpe bazwaka mabele mobimba je vois ekomi na tour ya tata oyo bakonzi bakoti makambo intérêt ya mabele mutu se akufi nzoka nde na mokili oyo eza na bato baza prêt à faire n'importe quoi mpo na bomengo ya bato mosusu mpo na bomengo ya bandeko na bango awa bandeko na mboka toyebi basalaka baseremoni toyebi soki kozala ya libala soki mpe mwana botami ye soki mpe mokonzi
Azala likamba koloba ye. Soki pe mboka na mboka na makambo nango. Bana mboka babeta mbonda, babeta kelelo. Ah, événement bandeko ezanga elongi baloba nano likambo nini bazosepela. Ah. Lisolo bandeko likofi ya vengeance. Bandeko liwa ekoluka vengeance. Namoni deja botosa bandi kokufa. Namoni mosusu pa bandi deja kotomboka. Awa batu basepeli balobi Ikenga, guerrier de guerrier, abunda na koisambo. Ikenga oya koloba na yo nani oyo abeta mboka mobimba. Ezake baye kopesa honneur na le meilleur guerrier ya mboka. Aza lokola guerrier en chef. Yende maza liboso ba guerrier nyonso ya mboka. Ezalaka ndeka mboka bamesana. Bazana mokolo bazo kumisa oyo bandimaka lokola le meilleur guerrier. Cérémonie bandi. Bande ko mboka na makambo nango wana tokota te. Nani aboyi kondima Ikenga na mboka? Ikenga le grand guerrier. Yepe avimba moto. Voilà to bandi première saison ya film na biso likofi ya vengeance na bandimbola landa Didier Parfait bwaka miso batala mwana mwasi mais Ikenga bandi ko kanisa c'est comme ça comprendre. Hey yakao mbala moko fete katani nakende ko soye te tikaye ye atambula ye moko aya awo. Ah, oyebi ke mwana mwasi atambuli kaka tie pai bato bazobina bazoyemba. Nzoka nde mma. Lokola telenganya suki solution zate. Ah, oza ya kolemba. Oza pe abattu. Olembi. Voilà bakomi kotunana. A comprendre que mwana mwasi ça na problème. Ikenga linga yeba. C'est comme si oza mwana ya mboka oyo te. Yo wuti mboka nini? Naza mwana mboka ya Manechi. Amanechi. Mboka ya Manechi. Alors, boni oyeko sa nini awa? Oyeko luka nini? Oh, oza très fatigué. Oza kolemba. Namoni oza na posa kopema penza. Ya solo. Oza na posa opema. Yakawa, yo. Zoe memai na kati. Pe lukele bilei alia sikoyo. Mwana landa ngai. Ah, bandeko. Na butu wana nzoka nde moto abomaka toyebi ye. Abomaka mama me mwana kimaka. Si matumbaka ndako apesi sango na moto atindaki ye. Nzoka bosani ke mwana na ndako wana bikaka ye yonda ye pembeni na ye. Lokola mwana telengani tela lisolo aye kaka esika assassin azali. Oh, masolo za grave. Ikenga aso kumbama na honneur na loyenge nyoso baepa na ye. Nazaki forcé balobi na bala na mboka na ngai. Mais lokwa na kokaki te nazalo mwana moke pona bala yango na kimi. Na ebisi bango ke ngana bo mwana boy na ndimi na ngako bala te. Tango na boyi yango na kimi na ngai.
Ah, basali yo boye penza. Ah, kaka bato ya mboka na yo bakomi kotuna na sikoyo. Eza bongo. Sikoyo basaki yo boye pona nini ko? Balingi batuna na siko bayeba na malamu malamu. Est-ce que na kopesa confiance na tuna likambo? Bien sûr, ndimela ngai. Eloko nini? Na kofanda awa na yo. Bien sûr, pourquoi pas? Est-ce que naza na sécurité awa? Ngai nazo ebisa yo naza le guerrier le plus fort. Guerrier moko tatelemela nga na mboka oyo. Awa esika ya sécurité okoki kovanda. Okoki kovanda awa. Tant que yo kolingana yo kovanda. Na promettre ke na kobatela o malamu. Kobangelo kote. Kobanga na ote. Ah, omoni ba histoire yango ndenge zo tutana. Nzoka mokolo moko mwana mwasi alelaka. Azanga tata zanga mama. Mwana mobali oyo pe toyebi asalaka opération moko na butu. Sima nango mibale bakomi ndako moko. Na butu makasi tala ikenga. Akuti mwana mwasi loboko na litama. Ola azokanisa le passé. Nino zo sala boye na butu makasi libanda boye. Bon, nazo kanisa kaka makambo yelinga na passé nanga. Ah oui. Et ça inévitable. Mais okoki quand même pas continuer boye. Nyonso ekobonga nango kobanga te. Yaka. S'il te plaît, yaka na yo. Awa komi orpheline. Awa zangi libota. Eliko lobake na tango yo akopesa kaka considération. Akondimelaka moto abatelier. Sima nangwa telemi aboyo kota. Nini yango susu? Nadinte nalala quand même esika mo place yo zolala. Oboyi ngalala na esika moko na yo. Amaza na raison après tout. Oh, obete ke tabana pondu balala esika moko te. Wono lingi ba rappeler yo. Bon, ça va na yo kio. D'accord. Pour le coup, la mwana mwasi yeye moko fele boye, c'est que guerrier pas linga profiter au fele. Keba. Encore pe balandela na bango makamba ba mineur te na mboka. Masolo ele kaka na CC. Amitele lobi na zape mwasi, ata na za mwana moke na zaka mwasi. Eloko moko te ezangi na nzoto oyo. Naza mobimba ndenge na za boye, nazala moke, nazala kokola te, nazala mwana moke, naza mwasi. Yangana komo tia ba frère, azana raison na ye. Oh, bongo butongo sikwa ke aokende kolala wapi? Pour problème à sécurité ça na mwana mwana mwasi azoluka sécurité. Batamboli. Ah. Akena ngambo na porte mosusu. Sirma bongisi yala la kuna yala la kuna. Awa nde esika yo kolala. Osepe na place yango. S'il te plaît. Yaka, yakolala. Kota kende kolala. Ah, babande ko toliko loba mabe po anini, toliko kansa mabe po anini.
est-ce que un guerrier moto tomoni ikenga akosa na mutema malamu te kosunga pe mwana mwasi oyo bato malamu basunga pe bazaliti boto okanisa mabebo epo anini ko yango bolingi filme beba po anini eloko eza te me kaka toyebi ke opération oyo ikenga salaka na butu moko sima bosani abomaki mama me mwana kimaka eloko abosani yango wana mwana ngo aza vivante pe ye wana ekosenga lisungi kaka pa na ye abomi mama mwana ekosenga ye lisungi. C'est ça le problème. Kutu toyebi tata ya mwana mwasi pa kufa moto aboma ye nani ye melelo mo kaka mwana ngo atelengani aye koluka lisungi epa ya ikenga akei ye pa kei sima nango tolamuki mokolo asika ikenga me mwana mwasi wake wapi? Oh, kutu kombone nani nazoyeba pete yeyo mbote voilà tongo etani. Oh, ndeni na butolali malamu. Très bien. Alors, kombo na onani akopesa kombo yepe ikenga koyeba opération moko bo asalaka na butu akosoli akimi itie mopa ya paso kota ola kimi na ngambo akoseli kokosola ikenga le guerrier tout va bien malamu penza tango mopa ya koti s'il te plaît yaka vanda autosola kobanga te mwana mwasi wana moni ande nani aza kozi na ngai aye ko vanda na ngai olingo mona ye tete tetika yete na yeli awo ikenga na lingina lobela yo likambo ya partage ya mabele ya ikeji tozo kabula mabele lobi okozwa pe par na yo ndenge toyokanaki. OK na lingo bongama yaka kuna esika tokabula mabele wana ozokanga malamu mbanu itie nakozala. OK ngape na kena ngai sava to mwana kuna kasi oyebi tata moko ikeji baboma atika mwana mwasi yeyo nsoka ola aza mwana ya ikeji oyo babeti lisoloke bakokabula mabele na ye ebo mwana mwasi wake wapi? Mwana mwasi abungi kutu komba mitunela kite abaluki atali mwana mwasi azokosola nini ziyo namoni libumu eza koswa libumu pasi eza libumu te akomprendre déjà makambo ebele sawa natambola nalukela mwa matiti ya zamba nasala ngo mpo na yo sawa likambo te yaka pema na yo mwana mwasi abandi kokomprendre moke moke mpo batangi kombo tata na ya kufa. Et voilà nzoka nde tozobanga lobi mwana mwasi abanda vengeance bango yeyo bayi kokutana tomona ikenga le roi igwe bazokabula awa mabele na ngai omoni katikati zaka awa sikoko banda awa tikuna bino bobandi partage bato nyonso nsoka bayokanaka ezalaki pe wana ola mwana mwasi atali a comprendre bilongi ya bato oyo ayebi ke bato nde bayokani bakabula mabele ya tata na ye abandi kosilika a comprendre bato babomaka tata nzoka nde zaka mpona kokabula mabele bato bayokanaka baboma moto mokonzi ebongo kasi ngai oboseni te igwe makambo ezosala boyeko obandi lisusu yo obandi lisusu me boni bozokabula mabele ndeko na ngai ese likambo kabula ezali awo fale boyena ngai ngane mutu fana na banda na partage bino boni kokabula mabele yango makelele tango ndeko na yo akufaka na tu na yo tokabula mabele ozaki te na kati ya bakor na biso nzoka bango nyonso bayokanaki bakabula mabele mowei tala eloko tosala sikoyo moto akufi tokabuli mabele soki osepeli te na bakor tosali asiliki ola siliki nzoka likofi ya vengeance etelemi mongongo elobi te kosilika te tango nano ekoki te le mongongo moko toyebi
molimo ekotaka kati na ye ezobimisa likofi ya libende likofi ya vengeance nzoka ezalaka deja bango mpe kuna bazoswana okata bakati mabele mabe rien itala igwe moni na saka boepo na saka oka likolo na yo igwe moni sikoyo moni ebo saka likolo nani eza bien kanisa malamu oh par na yo ezali esili kata ya yo kende nzoka nde tataleki ya ola yende muta komandaki makambo tina suka boye voilà nzoka likola mabele babomaka bato na mboka sima nango mama moko alali mama moko akufi qu'est-ce que c'est toyebi ete oyo nani ola déjà revêtu de puissance nzoka esprit moko ya guerrier ekotaka kati na ye mais alali ebembe est-ce que ye mwana moke mutabomi mama otonda nzoto boye mama oya vimba boye ebembe elali nasima tala moto moko atali aye kokuta mama moko akufi akamwe likama nzoka bato bazo comprendre te eloko moko esalamaki mutu moko pasa tomboki mais lobe nanga kolika nini lobala nuko mwasi no yakufi mwasi nanga mwasi nanga kufi ndeni nakufa kabwe kasi ko namoni kiawo libome siyo namoni ebembela ya lali kula na nzela wo nasuki nanga ye olobi moni ye alali kula na nzela landanga oyebi tatoyo aza parmi bato bakaboli mabela mowei tangu bazolo ba mwasi no kufi eza ya solo mwasi na yenda kufi nzoka bato bazo frapper na sima bazali bango pe na tourna bango babandi kolela baya boye tembete mwasi akufi nani abomi ye bayebi te na tourna bango bakomi kokanisa liwango nzoka esalaka boye bokasa liwa ya bato mosusu ezaka esengo na tourna bino bobandi kolela ndeti kaka bato bayebi mawa baninga nzoka rie eloko ni ezosalema tolanda eloko ni ezosalema mokolango bana mboka bakotambola bazaki na nzela landa batala boye ola na liboko likofe libende wana eza te ye mako mais fallait kutu azala ya kokufa akufa te yeko eza ye aza koya liboma esprit ya guerrier nzoka elata ye batala boye ma abongwami guerrier abongwami ola abongwami liboma azoya na face azage esprit ya guerrier nzoka ya kanda likofi ya libende kamata kao ebomaka eza ola na esprit ya guerrier mbanu donc mwana mwasi nelongi akomema ngambo molimo yango eza kosala sirma lisolo mpe ezali mpo molimo esiliki pamba te banani bakozala na nzela mpe babika liboso ya kanda oyo ikenga azalaki na ndako avandi esika uti toyebi te azoya kozunguluka na ndako aza kozonga malembe landa come here. Yakawa I said nalobi yaka awa encore guerrier peut sa veilla bien entraîné aloba pe bien parce que toyebi bisika uti auto sala ba dégâts likofe uti koboma esika nini yo uti na uti na tuni na bandeli epai wapi yo uti nakendaki kotambola ukenda otambola wapi
Na baneka kokende kotala mboka. Now listen to me. Siko yoka ngai. For the mere fact that Le fait que you are safe in this country oza na sécurité na lopango yo. does not mean Elinko lobateke oza pe na sécurité partout yozo kende kuna. don't you Tala, plus jamais. leave this country. Obimasu na lopango kaka boye. Sans kenga na pesa onzela. Do I make my Est-ce que oyokenga malamu? Na yoki yo. now get it? Sikoyo, kota na kati. I said Na lobi malamu kota na kati. Azobanga. Nzoka mwana mwasi ayebi eloko moko zo matakati na yeza kanda. Me azotika tango na tango. Ikenga abangi pe makambo. Eko maono mwana mosa zalaki awa basali ye mabe babomiye ekokoya na mutu na ye. Ah tato aleli. Fina biso bato za pasi. Siko no banda wapi? Nini natikali nango? Nazo vivre po anini? Oyebi ma mwana mwasi azoyoka bango. Mwasi nanga bana ngai. Si ba nazaba bakufi. Moi makasi bango nyoso. Hey, nasuki na ngai. I am finished. Nasuki na ngai. I'm that. Tika koloba boye. Obani, Ah, obani koloba boye te. I'm not finished. Yo osuki te. You are a man, Obani. Oza mobali, obani. Talking like women. Tika koloba lokola mwasi ko. Listen to Ti me. wapi? Yoka ngai. It's okay. Tala, tout va bien. Zana kimia. Calm down. Ko panike te. Fish out. Biso toko bimisa poasa mutasali makambo yo. We will fish them out. Toko sambusa ye akomonana. Zana kimia. Hein? Ko se déranger te. Now that Tala, siko lobana no papa na ngai. Nazwi bozwi mabele na biloko ebele. Oyo esengelaki mwasi na bana batika nango. Siko bakena bango bakufi. Bon, siko yo nani akozwa biloko nyonso na komi nango na mababele. Babibwele, bangombe. Bandako ekene na nani? Obani na lobi kosilika te koyoka mawate. Na ndenge ozomema makambo oyo okomisa la pasi esila mabe. Listen to me. Yoka ngai. There is always Tala. a way out. Solution zalaka toujours quelque part. Get married and Mais have children. bala na yo bota su bana. Olobi nini? Nako ekende su ko bala. Kaboy. Oui. You don't understand. Tala uso comprendre te. Listen to me. Yoka ngai. You will go in and sleep. Kende lala na yo nani? You can see. Hein? It's getting. Ndeko mona. Ere komi mosika. S'il te plaît. Go in and sleep. Kende lala na yo. I understand that. Na comprendre na ngai Go in and sleep. Tato ya bosani aza tateleki ya ola. Mwana mwasi azoyoka tateleki na ye na complice na ye. Bango pe na ngambo na bango babandi kolela lela. Ah. Voilà tango bango babomaka, bamona kango pamba, bamona kango normal. Na tour na bango balingi bato nyonso bayokela bango mawa. Butu makasi. Ma. Ola. Atambole ti ayoki. Sima nango ayeba ke butu eza na danger. Ti azo bima na butu boye ayeba kape makama. Po aza mwana moke, aza na mwana mwasi. Oyo tateleki na ye aleki. Ye pe na sima alandi. Keba na likofi ya vengeance. Mongongo lobi telema. Kotindi kanga na makasi te. Don't push me. Kotindi kanga te. Don't push me. Kotindi kanga na kanda te. Pona nini? Not yet time. Tango nano ekoki te. Not yet time. Tango nano ekoki te. Eza esprit ya uja le guerrier oyo azoloba kati na ye. Nzoka manifestation oyo ezalaka kanda ya un guerrier kotela ye. Do bato mibale deja basilika. Obani. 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 Oja. Baluka na katina butu boye likambo. Oja. Baeko luka Obani. Oja. Tato ya kuti kokufela mwasi na bana ye wana. Ah, mbanu. Where are you? Oza wapi? Ah, mutabenga za wapi? Mbonu. Mbonu. Tato ya bauti kosoana ye.
toloba kaka tata leki oyo auti kokende. Ah, mutu aza te. Nzoka molimo ya guerrier yeyo kande mati ubonu kamata wana babenga ngo kuwa nebe eza ya kao. Molimo na kati ya mwana mwasi, molimo eza koningisa, ezo silika, eza koboma. Na comprendre mwana mwasi azaka poswa pamba. Eloko ezo tinda yeza molimo ya kati esilite landa. Mbutu makasi ikenga pa kotuna kaka mwana mwasi ake wapi. Azo batela mwana mwasi oyo esika kenda kayeba na kate. Ah, sûrement mwana mwasi dispari. Po ye moka yebi ke pa mema bangambo asala ba ipaka, sûrement ipaka pe ko yela ye. Awa mwana mwasi ye na ndako oyo, ha, azobanga ne makama. Akomo luka. Azobwa kaliso atala wapi ye? Azongi parce que guerrier azanga liko angola te. Guerrier azanga tramontina te. Oh, azozonga na ndako. Nani wana? Garde kaka. Ah, mwana mwasi azate. Mais ake wapi? Ake wapi mwana mwasi oyo? Abwa kimiswa moni ye. Siko yo uti wapi? Na kenda na sima kosuba. All alone? Yo moko kaka. Bon, na ngate ko déranger yo. Listen to me. Yo kangai. Coming out at night. Kobi maka yo moko na buto makasi eza très dangereux. From now and Kobanda lelo. call me Yo benga ngai and I will be pe ngai na kozala sima na yo. Molobaki naza na sécurité déjà. Abando rappeler ye. Yes, I Nalobaki bongo. Mais nini susu? Ozobanga ke benemi na yo pe bakoya na butu pe basalinga mabe. A comprendre que moto azaka na benemi, ye pa miyebi ke oui, lobi banguna bazali. go in and sleep. Kota la kati kende kolala. I said go in. Nalobi kende na kati lala. Ah. Alors que opération mwana mwasi auti kosala toyebi. Pona tongo ka ba koyamba sango ke babomaki mutu na lopango na ye. Moto ango nani? Ha. Ubani. Ekozwa tango boni ti mwana mwasi akose venger totalement. Ah, mokonzi. Nebi nanga te qu'est-ce qui se passe? Eza mystique. Olingo lo banini wana. Ozo suspecter loko moko. Te na suspecter nangelo kote me. Ndenge nini moto oyo akufi kolomoko na famille na ye. Eza nango liwato yebe yaka nango. Mais mokonzi oyo eza assassinat babomaki bango. Boyo kanisi na za responsable ya makambo oyo. Nayebi nanga te o. Nayebi te. Yango pe naza na confusion. Est-ce que Nadi atika kinde komoko na famille na ye na sima? Ah. Oyebi ya na epe madweka kufa atika pe mwana mobali te. Bon lignée pe ya famille na bango mobimba yeka mutasuka uti ko kufa. Siko tuninga pona nini? Bon nalina yeba. Soki mutako bima lobby aya kozwa biloko oyo ya ye. Bon mwasi andeko na ye atika ka na zemi, atika na zemi. Nayebi ke mwasi ngo pe avant mobali na kufa atikala ka na zemi na ye. Bon mbano na lingo kende koluka nganga. Nganga loba nani abomaki Nadi motoyo. Na lingite kame makambo boye to mona ngoli susu we bandela ma iya kaka pamba. Na tu na bango bakomi koluka na banganga baloba nani abomi.
lisolo ya Ikenga, un guerrier oyo azwaki mission mokolo moko. Mission eleki aboma pe atumba na bandako. Nzoka lisolo yango ezolanda kaka pembeni. Mwana mwasi moko aza vivre akufela pe baboti aza kakawa. Oh, itie mbonu Ikenga boni yepe mwana mwasi azoyoka. Oyelinga lelo nyamawa, est-ce que likambo zate Ikenga makameza malamu te. Makambe baby. Itie nadi obani. Pe famille na yemo bimba bakufi lobi. Mbano. Ça sérieux comment ça bakufi ndenge nini? Mwasi na ye akufaki na nzela azokene na ye na bilanga. Bana na mibale. Bakufi na nzela ya mai. Ye moko mobali akufi na ndako. Babomi bango na moto. Babomi bango. Moto moko azoyoka na sima. Balingi bayeba liwango ekomi lipate boye likambo nini. Nzoka nde ola aza wana tie mato ya zolanda. Babomi bango koma. Na makambo oto towuti komona. Bango nyonso bakangaki bango na kingo. Tomoni kutu na maboko ya moto na nzoto me toyebite maboko yango eza ya nani. Ye tala na tour na bango ndenge komaka. Bazokanisa, bazokalkile. Makambo est étrange. Eza kokamwa penza. Comment? Nalina yeba comment esalamika boye mbala moko ndenge nini? Ikenga. Nga naika ndeko peso sango parce que nazoe bate mutakolanda na sima nani. Iche yonde zo bangaliwa. Bona bangaliwa te po ani. Na bangate ata yo moko Ikenga. Vi ya bato za awanje. Bon, olingaka vi na yo tina ba niveau yo. Nalinga ka revivre. So linga revivre tenga linga ko vivre. Iche kende ndaku za mobali eloko te na bandelia eloko te ekoyela yo. Nzoka ola azoyoka bango pe bazokufela. Yuana eza mokolo na ye tato yo Iche umbano umbani akufi mokolo na ye yo pe kende na ndaku pema na yo. Yango azokanisa Ikenga yango nazokanisa kende pema na yo. Zonga Ikenga akoloba na esprit ya guerrier. Po guerrier abanga liwate. Abanga kapema kamate. Metatoyo azo calculer déjà ba tour ya nani. Akomi komona tour na ye lingo koka. Et voilà to c'est la tour ya nani. Po bakomi kotanga déjà na misapi. Bandeko tango bone tikali po suka nango pe bae baboma baboti ya mwana mwasi oyo mwana moke aza pe kaka na kanda metotika bango ba vivre mokolo na bango pezali. Et voilà bandeko to c'est la deuxième partie ya histoire na biso yango toza kolanda pe tozo continuer filme oyo kitoko pe filme oyo kotika ona sango likofi ya vengeance. Et voilà film yango tozolanda deuxième partie.